ngo boyebiete na ntango na kalakala bankoko na biso bazalaki koteka bato kei na wenze ndenge toza koteka nombre ekoki ete ekoka kaka na mokolo moko soki ekokoka te lobi ntango ekoya bakopesa lisusu nombre yango likambo na mowumbu bandeko na ngai eza likambo oyo ete mowumbu atosa nkolo na ye bowumbu ya mokili na bowumbu na Kristo ezali likeseni munene nzambe ati biso bowumbu te ete tozala bato ya pamba kasi ati biso bawumbu ete tozala bato ya lokumu. Amen. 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 Wote ozala mutu ya lokumu na bowumbu epai na nzambe nzambe aningie te otindama epai na ye otosa malako na ye osalela ye. Amen. Likambo ya misatu Yesu asalelaki mwana na ye kotinda ye na ntango na kalakala banje bazalaki lokola baplanto lokola basakoli yango c'est une abomination. Lelo yo mwanzi ya lingomba ezali pasteur pasteur kasi tolobi quelle sorte de pasteur pasteur ya lolenge nini mpona kofrate na koyiba mbongo na bato na mayele na mateyi ya lokuta non. Non! De! Passez! Akozwa maloba! Maute pa inenzam! Maloba na mene! Amen! Liloba na nzambe! Eyaki pa ina biso! Fuete yango! Ezongisa biso! Ndenge ye! Azanisaki biso! Amen! Amen! Fuete Yesu alobi ete! Bokende na mokili mobimba bosakola sango malamu soki mutu nani andimi abatisami bokende koyeisa bato nyonso bayekoli na ngai babongwa kobongola wana ete mutu ya kala oyo masumu alongwa na yo alongwa na ngai tozonga nelilingi na ye oyo asalaki biso. Amen. Mwanze na nzambe akoloba makambo mauti epai na nzambe basele sakola mondimi tosa paster tosa liloba na nzambe oyewa tokoyoka mingi kasi mamususu bakotikala kaka awa mbongo eza komonana te
oyo kosala nini? Oyo kosala nini? Yo mondimi oza kokende na lingomba bateyi baza kotiya maloba na Nzambe, kasi makambo na yo otiki yango te, mabe na yo otiki yango te, lukuta na yo otiki yango te. Kila Nzambe alobi na biso toloba mondimi oyo aza koyoka maloba na Nzambe ekoki ete asala oyo ezali na mokano na Nzambe. Amen. Nzambe asalelaki mwanje na ye. Verset 17 à verset 18. Apocalypse chapitre 1er, verset 17 à verset 18. Ande to sui Nzambe angonga oyo. Bible le dit, quand je l'ai vu, j'ai tombé à ses pieds comme mort. Et il posa sur moi sa main droite en disant, ne crains point, je suis le premier, le dernier et le vivant. J'étais mort et voici lui, comme définir l'iwa et ce qui n'a qu'à kopesa moi, ba grande ligne entre kolobela awa, to kolobela la mort, définir yango, pe tokotalisa comment la mort est-elle entrée dans le monde. Nene liwa ekotaki na mokili, tokotala liwa na sorte misatu, 3 sortes de la mort. Ezali bokoti na moto na mokili oyo ezali invisible. Vendredi tozali sena kati lubwako awa na kulingongo tozali kozela moto ya koya siko mpona koteya. Bozali komona bililingi pase mabaya ya masina mapela moto azali komata ye moto akoteya sikoyo na interprète na ye Pasteur Mfinta ya makala wasa. La langue. Quiconque l'aime en mangera les fruits. Éternel notre Dieu, alléluia. Ce message de ce matin est pour nous, parce que toi tu nous aimes. Père, nous voyons que la mort n'est pas éloignée de nous. Si nous le vivons, notre Père, parce que nous ne suivons pas tes ordonnances. Oh Dieu de Dieu, ce peuple qui m'entend a besoin d'écouter tout seul. Parce que l'esprit circulé dans ce lieu. Père de gloire, même ceux qui sont de loin, qui nous veulent même, parce que vous avez un message du peuple. Père, assiste ton serviteur et utilise mon Seigneur au nom de Jésus. Amen. Amen. Ce que nous venons de lire ici, c'est ce que vous avez déjà écouté à beaucoup de prédicateurs. Mais je vais vous éclairer seulement. Je vais dire quelque chose que vous connaissez mieux. C'est comme je dis, je ne veux pas faire de répétition de ce que mes frères ont dit. Il y a plusieurs messages qui s'est passé ici. On a parlé le but de l'assemblée de réveil. L'assemblée, c'est quoi? C'est un groupement de personnes. Parce que les gens veulent se regrouper à un lieu pour un but. Le but c'est quoi? Ils veulent que... Je sais bien que quand quelqu'un se réveille, il veut aussi réveiller un autre.
Na yebiete, ce qui monte à la mouki, à cause de son emposa, et à cause de la moussa. Parce que nous avons l'intention que nous soyons réveillés et réveillés pour réveiller les autres. Boni, tu sais, moi je pense que vous serez réveillés ici. Alors ce réveil que vous apprenez ici. Parce que la commune Batumala, on a besoin de bataille, mais je tiens à rater. Mais je vais passer, donc il y a beaucoup de sous, séminaire, et puis je vais passer, je vais passer. Vous pouvez être ma belle, j'en ai gars, quand on a tout yawa, tout se réparer, puis son nom, na bataille, na bandimi, na balandi, na baruku, na baboyi yesu, ce que baruku m'a dit, bon, on a mis tema, tous à la lisanga, pour na lola. Amen. Amen. Abato, oh, baboyi koyoka, malobanaye. Yesu akoia pona nini? Poete kanda egusala mukono suka na bato baboyi koyoka maloba na tata na ye Nzambe akozwa oyo bayoki me tokoteya mingi oyo bakokweya na motambo wana ezala biso bateyi ezala bayoki ezala wana babongo mitema te ete bakokobika nanu Yesu azongi te. Amen. Bongo tokomema mama likambo na biso oyo agrave na mitema na biso ezali mokolo mabe. Mokolo mabe ezali mpona mokili molunge tosala te, lelo ezali mpona mokolo mabe. Tokotanga na emoniseli chapitre 3 15 et 16. Ngoma na ladukia Fali kotanga Mokana emoniseli Apocalypse chapitre 3 verset 15 qui nous a 16. Na yebi misala na yo ete yo mpio te yo moto te posala ngai ete ozala soko pio soko moto bongo awa ezali yo mwa moto moke nde na moto te na pio pe te etikali moke na kosanda yo na monoko na ngai. Nzambe tata na nkolo biso masiya Nzambe mokeli olikolo mpe na molongo mobimba na toni yo na nsima na nzanga na lelo mpo na koloba na nzela na mombo na yo oyo bowutala na mpema na bomo ete ezwa esika epai na ye moko mpo na bayoki ete mokolo na nsima tozala na libebi te liboso na Yawe Nzambe na bomo oyo azali nkolo na biso Yesu Masiya. Amen. Yo ozali pio te, ozali moto te, etikali moke na sanza yo. Emoniseli ya Yohane ntango amonaki Yesu kuna azali kopelapela, azali kosolo na ye na lola, akimaki meme ete afukama anjelu wana azali kolakisa ye emoneneli yalobi te ozali moninga na ngai kati na mosala ya nsango malamu. Aleluya. Na ngai na yo tozali mosala moko, fukama bobele Kristo oyo alongi etumba. Alobi ete na kosanza yo po ete ozali pio te, ozali moto te. Mwina wana na kati na ndako ya Nzambe na Bayuda oyo babengi tabernacle ezalaki mpona kongengela chambre wana deuxième chambre ya tabernacle. Kuna ezalaki biloko na motu ya Nzambe, azalaki kotala na nganga Nzambe mpona kotumba ndeke na ye ezalaki na mapa 12 libota bana ya Isalamu. Ezalaki mpe na hotel d'encens oyo kopesa solo kitoko mabondeli bapetwami. Soki mwinda oyo ekufi eza na ntina te nganga Nzambe akota kuna komona mo